na mokili tourwa touroe lelo ya yo lobi ya moninga o mama egle lobi zalaki ya yo tika pe erve tika fe regola pe asepela mukolo na yango batu oyo basali ba emission ya ba visa basali une semaine ya kolakisa batu ya ko convaincre batu ke fere kozwa visa te lelo pouf na aéroport surprise mère na biso grande sœur na biso mami ilela ye moko na délégation avec 6 personnes na délégation déjà bazo matanor o bakozwa visa te o bakoya te bakende poto te na mokili tourwa tourwa na minute ofala za na toilette aigle za na toilette azotala pena na téléphone na ye ndenge fere azo mata nord azo ndimate azo benga kutu Macron, je t'avais dit que Hervé aya na potote mais Macron a décidé ka jamais na makambo immigration fere za na makambo na ye aza na carnet d'adresse gouvernement kutu ba yebiye ba pesie ba visa na ye lelo fali aza na toilette ka katibu aza na toilette azo ndimate aza na toilette plus d'une heure de temps na toilette azo ndimate Sony makambo ki bongai e komeli fali pupa ngai makambo ki bongai e komeli egle ngai bino kaka me fali aza soki ndenge nini fali numéro 1 ye mutu aka apesa ka visa il faut ko benga ba ko benga e a qualité de qui ye aza nani na makambo ya Schengen combien de batu ya memaki na poto malgré ma visa wana amemaki combien bolo baka pe vérité amemaki combien wana e komi le passé les lotos zo vivre na le présent tozo na homme mythique Ferason lelo alamuki l'homme mythique l'homme compliqué mutu oyo aza koloba te boye na ba complication na bino yako sensibiliser batu po baya na conseil ya vérité azoloba na ye te kimia na ye ezotekela ye ba visa kimia na ye epesie ba visa kimia na ye ezosombisa batu ba tike. Imagine toi ba série oyo le phénomène oyo raison azo kitana poto 2 jours avant concert embouteillage ndenge wana sika batu ya lifa ba F victime o bazaka deja ba victime ba kufa na bango kala ba victime na kati ya musique ba tendaka poto bazofana na bazo bazana poto me ba peuple population ya poto bazo kipe bango te préviens que natie moko alobaki ke bakipaka bango te tina kati ya sala ya spectacle bazo kipe bango te botala sika anguma oyo ya silence ya fere kimia ya pamba na batu ya poto bazana confusion silence ya fere e komi si batu ya poto na confusion batu ya Congo na confusion ba communicateur na confusion ba youtuber na confusion ba analyste confusion batu tout bazana confusion ti tomoni presence ya mami ilela na aéroport ye moko asali émission asali live ya koyebisa bana poto ke akozala wana da 8h d'état avec délégation ya Ferigola pona concert ya Adidas Arena na minute choyo sikaba oyo bazala ki koloba makambo ba visa baza wapi baoba lobaki fera kozwa visa te baza wapi baoba lobaki fera koleka soki na ba Grèce soki wapi baza wapi ye oyo amati bazo mata avion na aéroport ya Njili bazo kota avion zo kende direct na Paris bino makambo ya makelele bino baba boboza na baba ba flatter ya lifa ba flatter ya egle na minute za na toilette azon di mate azoy bate soki diare uti wapi ebimeli wapi ekosuke la pe wapi malgré ba détracteur oyo egla koti si na groupe na ya communication ya fali ya fere pardon na kacha batu baza ko lobela fere ezana ba na ba espion ya fali baza na kati ba espion bazali mais malgré ça comme fere déjà si a comprenant ki ba espion baza na kati bazo bomba ba information ba kangi information na batu baza pembeni ya fere baoba slobela kama kambo ya feri baza kotatone
baza kolobaka tozwi visa bako matalobi baza na tatonema mais stratégie oyo faire ya zwi lelo et ko makambo ya silence ya kotika batu na na confusion a komi mutu moko compliqué yango na komi kobenga ye l'homme mythique mutu moko mythique faire comme mutu mythique pour mutu a comprendre ye et komi passi. L'homme mythique, si ka ayena ba système ya succès ya kilelo o ezalaki déjà kala na maison mais a memi succès ya wera ya wera sone si ka zongisi yango na zongisi yango na actualité ya lelo. Yango tozo benga ye Ferasonic, le phénomène Ferason, ya komi sika. Donc balobaka makila. Place ya outil, place ya lekaki azana makila wana. Ezanango ya ko forcer te. Mutu na mutu azana carnet de charge na ye. Mutu na mutu asalaka makambo na marque na ye. Bino batu ya lifa, bomeseni ko polemike na eloko ya pamba pamba. Bino batu ya lifa, bomeseni ko polemike na biloko moko ezangi tina. Mutu abanda okende poto na ba 2000 soki 3 lifa na bino banda ki deja poto ba 2002-2003. Mais ko zwa visa ya pamba, aza ko sale lango polemike. Ba faire depuis ba kenda déjà na bazwa déjà ba visa poto ba 1999-98 bazo kende na na concert ya Londres mais hommes les autres premier concert na bango zalaki na Londres ye déjà mesala ki na poto pona ye visa ezelo ko sale la fétité pona ye il ne faut pas aya ko yokisa ba jeune na ye soni ba musicien na ye soni na public pour aza ko pesa bango visa il faut ba fukama il faut ba lela ye aza na makambo wana te. Ya leka na ba delire wana deja kalaza mouto ba delire ya pampamba wana te. A leka deja ba nivou. Lelo tozo mwona sika ba banini ba recite ya silence na ye. Tozo mwona ba action ya silence na ye o eza kopesa lelo na rezo sosyo. Mouto ata mwokote ya ze kolo ba verite. Mouto nyo sasa laki na ba tatone ma. Tozo tatone. Joel Ndelo ye mwoko ebike ba tutu ba zaye ko tatone. Me lelo sika ba tatone ma wana ekomi confusion wana ekomi realite. Avec présence oya confirmé départ na bango sika ye moko mama na biso mama oyo akima polémique mama oyo mutu nyoso azalaka sensé ko respecter na makambu nyoso na point nyoso mama na biso tanti na biso mami ilela ye moko ekoleka na ba musicien ba sali check up total ndenge bazako kota kota na kosala ba check up po ba bakati sa aéroport bakende na bakende kota avion wana déjà F victime bako panzana. Déjà, moi, quoi, c'est à qui? Ambassé à ce à qui n'est qui n'aille. Bino, va te poser à Koloba, va causer visa, t'es pour baser Koloba, va te baser à PD. Moutouna, moutouzana, droit, y'a Koloba, les Kambouakanisi. Moutouzana, droit, Koloba, azana, droit, qu'on s'exprime. Atika, batika, là, jamais Koloba, qui, causa la PD, za mabe, bazolo, bande, bango, baza, va PD. On n'a pas dit que être PD, za mabe, ce n'est pas mauvais, c'est un choix. Mais faut qu'on, il ne faut pas qu'on nie la réalité. Si vous êtes des PD, il faut dire qu'on est PD. On va vous supporter dans ça. C'est ça la réalité. On doit vous supporter dans ça puisque c'est un choix que vous aviez choisi. Alors, balobake, président de la France, ça ne va pas changer pour payer sa moto visa. Comme le Congolais n'est pas intelligent, le Congolais prend toutes choses. Azako ta la pe mouzindo à Makambouté, est-ce que Kolobaboué et copie la yo droit na yo liberté d'expression na yo et ce n'est pas comme ça na France combien de batubaza koloba makambo wana na poto na Angleterre na France na Canada ba place ni soba lobela ka makambo ango boyoka bango bati bango na prison ou be bakanga ba document na bango jamais eza liberté d'expression mais baboinde discrimination muto azana droit koloba makambo kanisi eza bien alors na minicho ba onus bazako sala ba émission oh jet set koyati. Ponanga, bazwa visa te. Fera koya, azana passeport afrasa na mikanda, akoya okende na, akoya, ako beta miziki na ye. Bozo banga, kalite, oyo fera ko pesa batu. Vous avez peur de la qualité artistique de Fera Gola. Fera ponanga, les gens qui aiment Fera Gola, vous n'avez pas besoin de la quantité. Parce que la musique, c'est la qualité. Qui compte, c'est la qualité et non la quantité. Ata soki fali abetis 250 concerts, on a peut yo katomonati. Mais soki fa faire abetis concert moko, oyo elegi ba 250 concerts na valeur. C'est ça la grandeur d'un artiste, c'est ça la grandeur d'un musicien.
vous n'avez rien à vous poumoner na makambu ya pamba pamba ba délire ya ba wangila botique la bango délire wana mais bino bozala na délire ya qualité bozala na délire ya ba qualité kaka ba obo kene na concert à faire bo ba kokota botala batu ba kende na concert à fali ba petit ba bozo mona ba voyou ba délicat batu batu moko bizarre bizarre mais batu obo ba kozwa ticket kene na concert à faire ba kozala na bokumona ba yozala batu ya qualité ba kozala na chance ya kokota place ba koyoka musique ya qualité so ya bien ba image ya bien makamu yose kozala bien cadré et puis na sale ya sika la différence est là ata soki ba ezana ba ko beta place ya munene mais soki son eza bien té qualité eza bien té musique eza bien té bokende ka kozala ebele ebele mi bokozelo ka malonga té mais place bokende muke bofandi boyoki ndenge batu baza koyemba boyoki son boyoki concert boyoki boyoki chorale boyoki orchestration ça ça c'est ça de la bonne musique musique eza makambo bilobela te ba wari baza koloba baza ko distraire kaka batu la vraie musique awa sika tokomi na système ya la bonne musique ba ba pagaye ba banini ba tapage ya pamba pamba wana sika tozomona ke na logique pena boye fali azate parce que banzembo tozomona za ko interpréter banzembo na yemo ko na ba concert nyoso azoke azobeta ka ba game ba orgame kutu na bibite soki ba game za ko yembele exacta na musique aza ko yemba kaka ayibiki bato ba machine ba kobongisa ayemba kaka mais so ba longoli ba machine wana ba tiki mungongo bino moko bozoyoka est-ce que yebaki atande le na koko ma patron. Est-ce que yebaki mokili manga ya taba mokili tour à tour lelo e komi tour ya feri bo pesa e chance pe a sepela bo pesa e chance ase libéré bo pesa e chance ase a prouver na monde de quoi il est capable bo pesa feri go la chance ala kisabiso banzembu oyo ndenge ayembaki banzembu na studio faso ko komema ngo ye moko na live aime me la biso banzembo lokola regarde moi banzembo lokola piromani soki a beti pe côté libaku côté mususu ayena banzembo lokola ma meilleure chemise 100 kilo nzembo wana soki faire interpréter ngo lisusu eko zala concert wana eko zala na makambo ebele ya bien ngamtu na bino Gilmas wako se plan émission toujours botia ba j'aime botia ba like na bo meseni mais en tout cas toujours continuer kaka ko sala promotion ya ndeko na biso feri gola pona ba concert o eza kobeta mana poto na ba salle mythique o toza kobenga yepe l'homme mythique na kati ya ba salle mythique alors on se voit très bientôt o ya ko se planer émission s'abonner na nous ko s'abonner te tia commentaire na kati ya boîte soki nano o tia commentaire.